Shalom, shalom, bande konangai kati na nkolo Yesu. Na zongeli lisusu bino mokolo ya lelo. Le 8 juin. Na leson na biso. Rejeté. Thème central les ali, rejeté. Rejeté otomonaki na balo lenge déjà ebele. Lelo toza na 6e leçon. Leçon na biso oyo uti koleka. Tolobaki ete Nzambe azali malamu. Na bolamu na ye azali ko se présenter epai na yo. Azali ko se présenter na église na ye comme un mari fidèle. Un mari fidèle azali ko paniqué ce qui a moni mwasi na yete même bana bazali mais misu na ye eza ko beta pai pai mama na bino akewapi mama na bino akewapi le mari fidèle to monaki ete alandaki mwasi a longolie ba kado nyonso abanda ko pesa ye pourquoi pour que mwasi wana azongela ye botolaki ye lipa abotolaki ye elamba. Mais lelo toko mona oyo toko benga stabilité. Stabilité soki ezali na kati ya libota te, le mari fidèle a ozala paniqué. Alléluia. Sujet na biso ezali rejeté. Tango oko rejeté liloba na kolo, tango oko boya liloba na Nzambe, sala bolamu. Yo boy osali mabe kobomate oboy obomi koyibate yo oboy oyibi osala ekobote yo obimi oke osali ekobo yango wana ozali ko rejeté liloba na Nzambe. Alléluia. Lelo tokolobela oyo tolobi stabilité. Mais kombo ya ndeko moko na kati na Biblia, boyebi la Bible contient tout. Ndeko wana kombo na ye ezali kolakisa stabilité. Ezali ko signifier stabilité. Totanga nanu makomi na kolo, bongo toyeba na ko continuer di solo na biso. Révélation o Nzambe asili ko tia kati na motema na biso. Sommes dans le livre de Juges. Juges chapitre 6 à partir du 14e verset. Je lis au nom du Seigneur Jésus. L'Éternel se tourna vers lui et dit: va avec cette force que tu as et délivre Madian et délivre Israël, pardon, de la main de Madian. N'est-ce pas moi qui t'envoie? Gédéon lui dit: ah, mon Seigneur, avec quoi délivrerai-je Israël? Voici, ma famille est la plus pauvre en Manassé, et je suis le plus petit dans la maison de mon père. Ah, mon Seigneur, avec quoi délivrerai-je Israël? Ma famille est la plus pauvre de la maison de Manassé, et même ma maison elle-même, j'en suis, et dans la maison elle-même, j'en suis le plus pauvre, le plus petit. Tokei na mokanda ya psaume, chapitre 84, totanga 6e verset, na 7e. Heureux ceux qui placent en toi leur appui. Ils trouvent dans leur cœur de chemin tout tracé.
Lorsqu'il traverse la vallée de Baca, place Yangoan. Lorsqu'il traverse la vallée de Baca, il la traverse en un lieu plein de sources. Ils trouvent en toi, dans leur cœur, un chemin tout tracé. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baca, Alléluia. Gédéon est lié au Lobanim. Qu'est-ce que signifie Gédéon? Gédéon veut dire stable. C'est lui qui est stable. La stabilité. C'est lui qui taille. Vaillant soldat. Ah, t'es là, l'ingé dans la loco de Gédéon. Mais t'es là, Nanzambe. Tikala na makamunaye, tikala na volonté naye. Ceux qui ont l'ignore comme Gédéon. Il y a eu un dialogue, une discussion, un partage entre Zambé na Gédéon. Gédéon amoni oyo ngaina yo tozali ko luka to mona na solola na ba ange. Alléluia. Ngai na solola na Zambé. Ngai na zalagi na bengami na Zambé. Te ceux qui ont sali boye aux policiers toison ils allaient éteindre à Elamba ceux qui ont policiers lambo yango moko na koyeba ki yonde muto bengingai ceux qui ont policiers kaka place wana na koyeba ki yonde muto sali na ngaboye na koyeba ki yonde Nzambe Nzambe bazo sala Nzambe bazo sala Nzambe bazo sala. Alléluia. Toutes les demandes de Gédéon ont été accomplies avec succès par l'Éternel des armées. Gédéon qui veut dire stabilité. Na émission na biso parfum de bonne odeur, tolingi batobaz à la stable. Tolingi yo oza la stable. Yangwana toko pesa yo o yon zambi azali kotia kati na motema na biso. Ba oyo bazali na kati na nkolo. Même soki mokili ningani, bango ba ningana kati. Alléluia. Ndeko na biso dede ya liango ayemba kinze mbwana. Mokili lingani ngana ko ningana ti. Alléluia. Papa ale moloto pe ayemba baze mbwana ndengwa. Donc, ba oyo bazali kati na nkolo. Même soki divorce telemi, bango ba ningana kati. Ayebi kite ngayi nde pasteur ya famille. Na yebi ndenge nini ya ko aborder le kamboyo. Na yebi ndenge nini ya ko traiter sujet oyo. L'incompréhension na kati na libota. Ezali à la base ya ba divorce belé belé. L'incompréhension. Moi si alobi, mobala alobi te o wana nga na lingite. Mobala alobi, moi si alobi wana to koyoka na te. Nazo kanga bisaka na nga nazo ke. D'ailleurs, yonde foken na mboka tozali awa mingi mingi eza ba papa nde babimaka. Alléluia. Ba kateli yondelo koleka na quartier ote. Zambe alingi ozala moto oyo azali stable na libota na yo. Gédéon veut dire stabilité. Gédéon ezali moto oyo Nzambe asololaki na ye aponaki ye. Mais Gédéon a kindaki mosika na nkolo te. Lera koti na bolingo na Nzambe, lera koti na volonté na Nzambe, a sali oyo il fallait a sala. Ko gagne bitumba. Yangwa bimaki vaillant soldat. Mais aye ko tombe na mabe, na mabe, na mabe, akufi na idolatrie ya makasi. Vaillant soldat. Volonté na Nzambe ezali ke yo okoba okende liboso o bouge te otikala ngwi kati na mosala na ye. Ebi eloko tobengi chômage. Toza na bato o batanga mibu ebele na kati na l'école me bazwa mosala te.
chômage et komisa bango bato pamba na kati ya quartier na kati ya libota. Vie wana atanga trop. Et musala nde vya koma ko lia ka ba papier. Tena kotanga te parce que bato oyo batanga bazwa misala te. Donc, on se sentir que Motowana a zali stabilité. Te, nazo sala boye te, parce que ce qui n'a sali boye, eko bimisanga boye. On se sentir que Moto a stabilité. Te, nazangi boye, ce qui n'a sali boye te, pareil na kati na libota. Pareil na kati na etonga na kolo. Ah, soki na teyi, mabe tro, soki na landi si ba verse o ezo ko pesa batu, kanda, o za ko kimi sa batu, eza mabe, o moni eglise, go ya go silanga pamba, tika boye na kota. Frère, tika pesa o yon zambe azali kocha kati na motema na yo. Soki o kote yango te, seke o bengama na kolo te. Soki ozali kobomba mateya parce que omoni moyibi avandi na kati na etonga na kolobela makambo oyo te omoni mutu ya basi mibale misato lokola Gedeon o na kolobela ngo te po omoni ye mutu apesaka mbongo soki akei tokobanda susu kokelela kofuta sale kofuta boye papa ozali kosala musala ya pamba ozali pasteur ya malamu te batela bana na nzambe pesa bango oyo nzambe atye na motema na yo. Gédéon a obligé Nzambe makambu. Na lingi na ye ba ke yo obengisi ngai soki osali oyo. Soki olokisi onokisi ka mbula mvula bipayi boye na koyeba kezali yo. Nzambe pe asali yango. Yango wana totangi na mokanda ya somme. Heureux ceux qui ont mis toute leur confiance en toi, leur appui en toi. Dans leur cœur, ils trouvent le chemin tout tracé. Nzamba sabongi selio makambo. Mais comme osana volonté na yete, moyen réalisation yaba projet et salema ezate. Nzambe asi abongi selio, frère. Oyebe ezana bato oyo po abala il faut azala na critère te na lingi mwasi oza kotambola boye na lingi mwasi oyo soki atali ngai maya miso etangi nga na lingi mwasi oyo azali soki azoseka aza okozwa yete okozwa yete avec critère eza pasi po otrouver puisque okoya kotrouver na eloko mususu oyo yo sepelaki na yango te. Olinga kia za la pembe me o aseka kandenge yo linga kati. Donc, tika nyonso na maboko na nkolo piske asa sali proje na yo yalibala. Aleluya. Gedeon a oblige Nzambe makambo. Olingi na za la boye, sa la boye. Nzambe pe asali. Pourquoi? Parce que Achaki est loko moko kati na Gédéon. Achaki force moko kati na Gédéon. Ndenge tout angiao. Va avec cette force que tu as. Gédéon a zalagi na ye makasi te. Mais Nzambe ne mutu Achaki makasi na ye na kati ya Gédéon. C'est ainsi qu'il a accompli l'œuvre de l'Éternel avec succès. Yo soki obandi projet. Au moins, on a un projet wana brrr. Au bandit, on a un facilité. Au bandit, on a un colo. On a un repère, ça boye. On a un facilité. Au bandit, on a un boye. Nzambe, alobi na yo. Kende, bipayi wana kuna. Yo, okeyi. Succès, zate. Alléluia. Après, aux ongi, ah,
Nzambe a salité. Nzambe a salité. Alléluia. Non, Nzambe a sali. Alingi a sala. Mais yonde o sali musala oyo Nzambe a bengela kiyote. Bandeko makambu nankolo ezali malamu. Ezali malamu nazali koluka signification ya baka. Nzambe alobi. Liloba na ye ezali malamu, malamu mingi, malamu koleka. Alléluia. Les choses de l'Éternel sont bonnes. Mais biso nde tozali kozwa yango na valeur te. Tozali komipesa epai na ye te. Heureux ceux qui mettent leur confiance en toi, dans leur cœur. Ils trouvent un chemin tout tracé. Nyon sotou, basale liyo déjà. Eh oui. Nyon sotou, basale. Même s'ils marchent dans la vallée de Baka. Frère. Tomona ki moto wana kuna, kolanda moi si na ye. Azala ki sou stable te. Pourquoi? Parce que moi si aboyi. Aboyi li bala. Alinga ki nina mibali msusu. Ya lobite. Nagogo tika la boyete. Nagoza la boyete. Baka elingi eloba nini? Baka elingi eloba lamentation. La vallée de Baka. Près de Jérusalem. Ah. Ou la vallée de Jéhen. Li esika ya li felo, esika ya mawa, esika ya mbindo, esika ya maladi, esika ya mpiaka. Nzamba lobi, bao bako tambo lakuna, bazali kozwa sukse. Okozwa sukse ndenge nini nakati ya maladi. Soki ozo bela, nazala kanser, nazana sida, nazana hépatite B, C. Oza la stable ndenge nini. Oza la stable ten. Oza la stable ten. Moto oyo azana oyebi chômage mususu. Ezali. Eloko oyo ndento lobi awa. Elongo laka valeur ya moto nakati na libota. Ozali lisusu stable te. Po ba yebi ki ah viwana. Ah serwana. Chômage ne le ki trop. Namboka na biso ezali. Menzambe alzali kolongola yo susi. Oyo omikotisi. Esika oyo ya mabe omikotisi. Nzambe alingi alongola yo ndenga lobi na Gédéon. Kolela lisusu te parce que na famille na yo ozali mwana moke. Kolela te parce que famille na yo ezali ya babola. Kolela te parce que ozana makasi te okokende okolonga ba to oyo ba zali kobundisa mboka na ngai Israël. Mais va avec cette force que tu as. Comme il l'avait dit à Moïse. Qu'est-ce que tu as d'entre tes mains? Je n'ai que le bâton. Nazali kaka na nzeto nzambe na okenene nini tala pharaon bibundeli ana. Nzamba no bikende. Bibundeli wana ozo mona lilo. Okomona yango lisusu lobite. Frère, eloko ezali ko longola biso stabilité na bomo ina biso ezali pasi, ezali makambo mabe, ezali maladi. Ezali divorce, ezali liwa, liste eza moulaï. Sixième leçon. Manque de stabilité. Manque de Gédéon. Yango moutoué ko longo la biso. Stabilité na katina
motema na biso na kati na libota na biso parfum de bonne odeur ezali émission o ezali ko concerner libota biso tango tozalaki bana mike kolia ezalaki ya koluka lokola leloti na mboka na biso Congo kolia ezalaki tozalaki sur que tozokolia tokolia na biso lituka ekopela nango alléluia mais okomona soki papa azongi na pokwa toza komitunana tato azongi azongaki ndenge nini tato azo donc il fallait moi dessert moko boye et accompagner kolia na biso siko dessert wana ezalaki chomba chaka biola moi loso moi loso moko mukie papa ali atike libano baza bien toko tuna ah omona ki tato le razongaki azalaki ndenge nini donc na lingi na sentir que azali na kamwa mushwa na maboko wana na komi stable na yibi na wole ayi loko wana puisque ayebi ke ngai na se comportaka lolenge asengeli lolenge asengaka pardon mais soki otuni tato azalaki ndenge nini ayibi ah tato azalaki na akendeki ne mosika te tato azalaki epa bavoisin azongaki na ye ka ndenge akendeki ah ata okolia mais aux angeli dessert aux astabilité mais ceux qui m'appellent sur l'eau sont en abattu sous cali na mateka aux olé aux autres la baningo aux sec donc vie et zala kindenge wan avant et toko malelo au bakangi bisomboka koli est komi passi l'eau se komi repas ya mnene l'eau so ya sukali ya pokwa wana na le bité que te l'eau so ya pokwa chomba cha kabiola mboke zana maboko wa moyini bon si je na biso ezali ke nzambe azali ko pesa biso stabilité na moment nini tango tozali ko tambola na vallée de baka la vallée de lamentation babaka ezebele na kati ya bomo ya mwana na nkolo babaka ezali ebele oui mais nzambe alobi ba oyo ba kotia motema epai na ngai ba oyo ba kotia elikia epai na ngai même soki bazali kotambola na nzela ya bato mabe psaume 27 atako bato mabe bazingi ngai na yebi ke okolongisa ngai alléluia David mwana mobali oyo c'est vrai que nzambe alobi azali l'homme selon mon cœur puisque biloko alobi contre le méchant contre l'ennemi ezali kopesa chair de poule oui même soki maladi ezingi ngai même soki mama alingi abima au moins la papa a commis paniqué. Il est mouton. Allez, sors de chez moi. Allez, va-t'en. Mais tant que maman a commencé au kende. Ozo kende, ya solo. Yo wana ozo kende. On dit mipe o kende. Et yo mouton bengani ngayi. Na koti na vallée de Baka. Kuna nzambe a rolongola susi na ngayi. Kuna nzambe a rolongola ibola na ngayi. Kuna nzambe a rolongola stérilité na ngayi. Kuna nzambe a rolongola. Et comme il sous donc mobali fidèle azali ndenge wana frère nzambe alingi yozala bien sixième leçon na biso la stabilité dans le couple obali mwasi obali bitumbate obali mwasi obali kofingate mais obali dialogue tala nzambe ndenge azali kosolola na Gédéon soki nalingi nayeba nalinga nazwa kombo ya Gédéon alléluia ba Gédéon ba na France ebele te selon statistique ezali kombo espesama mingi te mais ezali kombo oyo nzambe asali de façon que yo o comprendre certains messages vaillant héros
Celui qui taille, il est là pour tailler, pour arranger, pour gagner les bitumba. Zala loko le Gédéon, à un certain moment, tu ne viens pas pour na kotia sous ma foute à l'Igoloa. Non. Koloa moto, non. Ozo ya pour na ko adoucir le problème. Ko adoucir mitema. Ah, maladie Zali, total est la Yahweh. Oh, te, oh, moni maladie, oh, yo, po yo, kendagi koyiba, po yo. Tes frères, Ozali, Gédéon, katina etonga, et pas Ozali. Ozali, grand, grand Gédéon, nandaku, et pas Ozali. Kolingate, ozala, mouto, akotia, usu, usu, na libota, na yomoko. Na vi, na yomoko. Ceux qui ont réussi, ils ont faute à ma parenté. Ce n'est pas général. Et qui cause un cas particulier. Et qui cause un cas précis. Quand je suis en ma parenté est en cas. Mais en général, ce n'est pas ça. Ah, ceux qui ont été boyé, ils ont dit que maman est en train de se. Qui t'a dit ça? La mauvaise prophétie est kabola ba famille. La mauvaise prophétie et kabola bandeko. Tout le monde a qui en a balancé en abyssé au tirolek. Ceux qui ont échoué, ceux qui ont béli, tala malamu. Vinayo. Et ça, faut y attata moi cité. Nakolobisayete, yé moutoaza ko tchala, ko salanga boui. Nakolobisa maman le ki wana te po na moni e longi na ye, face na ye zaka ya bando ki bato bako lokangai, bazande bango. Tes frères. La mauvaise prophétie ezali ko kabola batu. Mais la prophétie oyo ezali ko uta na nzambe. Ezali ko unir batu. Ezali ko pesa victoire na batu. Ange alobi na ye, Gédéon. Sala oyo. Ya alobi te. Soki na lingi. Olingi nayi nandi make makambo yebisinga ezali ko ute pa na nzambe. Totangi angote, mais ezali. Continue, chapitre. Loba na nzambe, apolisaka ka place wana. Nzambe alobi, ah, o wana, nako polisaka wana. Beti si manoka, pa, kaka place o ye alobaki. Yango atelemi. Alobi te na rosala na ye. Nandi mika za nzambe ya solo. Frère, olingi, Zambe asala na yo. Aloba ke ozali moto. Oyo komona lisusu bibundeli ya ba Egyptien te. Zambe alingi aloba na yo ke. Ozali oyo okotambola na kati ya baka. Na vale ya lamentation. Na vale ya maladi. Na vale ya échec ya chômage. Me azali ko pesa. Olingi Zambe pesa yo. Victoire. Terema na kati na makamu na Zambe. Zonga na etonga na nkolo. Zonga na etonga na nkolo. Prochainement, je vais vous lire un chapitre que j'ai développé sur la présence dans la maison de l'Éternel. La maison de l'Éternel, ce n'est pas comme les loyers au Yotozuaka. Ok, kofute la bape si on d'akou. Non, ce n'est pas cette présence-là. Mais c'est une autre présence. Narotange la bino ezali chapitre makambutolobi awa na mukanda na biso tokomaki. Olingi pe osombango ezali na FNAC. Nzambe alingi asala na yo makambu ya kokamwa. Makambu ya kitoko. Mais arrête de dire, cesse de dire que c'est toi le plus petit. C'est ta famille la plus pauvre de tous les quartiers. Prends maintenant l'ikambo na yo na maboko telema. Telema. Pona ko bundisa satana puisque ozali na molongi ya solo. Yahweh na bibele. Yahweh na bolingo. Yahweh na bibundeli ya likolo. Frère, Nzambe azali wana alingi akota na likambo na yo. Kufa eye ebele na libota na yo.
au rencontrer bato ebele oyo bazali kosala yo kaka mabe. Nzambe alingi apesa yo les vrais amis. Un vrai ami, quand il vient dans ta vie, azali kolongola kazaka yaki ami, azali kolata kazaka ya kindeko. Alléluia. Il devient un frère, un vrai ami. Tika et Nzambe apambola yo, apambola msala na yo, apambola libota na yo, apambola nyonso orosala pona bolingo na ye. Tolobi boye na kombo na Yesu. Amen. Continuez na kotanga Juge chapitre 6. Okoyoka lisolo ya Gédéon na Nzambe kitoko lisusu puisque tozana tango ya kotanga nyonso tuti. Salela Nzambe na bosolo ndimela ye. Même quand tu vas traverser la vallée de Baka, la vallée des maladies, la vallée des lamentations, la vallée du chômage et du divorce, la vallée de mépris et de rejet, Nzambe akoti kayote. Kombo na ye ezo lisusu lokumu kati na bomoi na yo. Tobi boi na kombo na Yesu. Amen.